Bonjour à tout le monde, Zangamu Tunabino toujours, Maître Jora et le grand aigle patriotique, autrement dit Gilmas, le spectateur du net, sans oublier Madi Wembo Mutoboa Kelinga Pena Combo, encre correcteur. Jean-Claude Lousse, moi à Vancouver, bonjour à toi, et Zangamu Tunabino toujours, na pointe, merci Naba Makamunyo Soboza Kosala, merci Naba message, ba commentaire. WhatsApp et autres pour partager entre nous. En tout cas, ça me fait du bien, ça me va tout droit au cœur. Awa sika et comme makambo adversité. Nazako loba adversaire ou yazako déranger pena ba musicien nyonso a général na musique na biso ya Congo. Soki totali bien, makambo nenge zako tambola na net. Botali kote a Fali, kote a Inosbi, kote a Gogan, Kofi Olomide, Werason, Fabregas, Maestro. Tozana Robino Mundibu, Gaz Fabilis, Rebo Chulo, Inospi Bangonyo Soana, Ezana Mutuo Azako Deranje, Mingi Mingi Mikoloyo, Fali Pupa, Obazako Lobaza, Mondial, Ngana Zako Yako Lakisaete, Azana Mutuo Azako Deranje, Makasi, Mutazako Bangi Sae, Four. En tout cas, merci Nano Nabino Batu Obozako Koto Koto, Nano Bosabonete, Nako en tout cas nako senga na bino soki bo sepeli na ba émission bo bosa nako s'abonnerte massivement na chaîne oyo telema ke eza place ya ba makambu ya bien bo kozala jamais desi a eza place pena ya ba vérité naza analyste bio organique oyo nazalaka toujours katikati ya village sans oublier ke makambu nenge za kotambola nako bosa na jamais koloba merci na salon élégance na Vancouver et sika propriété ya boez na tikala komona te na mboka besika babongisaka soin soko za mutu oyo tempena suki ebo elingama suki ebo ya mutu kende na salon élégance na Vancouver ya yebani na British Columbia mobimba place ya soin premier soin oyo kozwa okotikala jamais kobosa na place wana en tout cas tokoti na makambo sika realité ba vérité zobima bande konanga ba wario bande konangai ya Fali Pupa oya zako benga ngato zako solola na Fali Pupa mikoloyo er na zako yebisa kabino ba vérité ona lobaka na mina nini na neti oyo bondi melakanga ezako komela mokonzi na bino ye moko deja Fali Pupa to sololi deja Valère a 2 minutes a pesinga alobina continuer dans le bon azolinga azo se plana ba conseil na ngona za ko pesa malgré que za négatif za ko landango mingi eloko na ko yebisa bino ba wario soki na lobby ete Fali album oyo za na ba auto tune belé yango boko fingela ngaka kalikambwana soki na lobby par exemple album oyo comparé na ba nombre d'abonnés na ye ezote kamate so totali comparé so to sali comparaison ba nombre d'abonnés a Fali Pupa comparé na vente ya album oyo komona bino moko ete album était kamite par rapport à ba nombre d'abonnés kolo babongo fo bo fingela nga pena soki ma bo finginga pena bo fingi mais en tout cas message za ko koma heureusement que eza ko komela pe mokonzi na bino ye moko za ko mona entourage na ye baza ko tala makambo za ko kende kitoko so totali nani ngasika na zokota a part kosola na ye na zokota na kati pena na kati ya logique na kati ya makambo soki tokoti pena na niveau oyo Nino ateka kaba banzembu na ye. Nino faso aza koyemba banzembu na ye. So totali platform na ye. To koti na ba Spotify ya nani ya Nino. Faso ateka ka. Na semeni moko totolo ba. Na pesa ye en mwa. Kut na kotaka na ba nombre de view. Ya komisa ka direte ba 40 million. Ba 40 million par mwa. Paske asala kombo. Sisteme na bango ya Europe. Sisteme na bango ya France wana. Ba ebi ko sala promotion ya ba artiste na bango baza na systeme ba tia pena pona nini pona fonctionnement ya culture na bango na mboka France so totali daju ndenge aza ko sala même chose cela ne veut pas dire que ba leki Fali
balekipe nani fere gola te balekipe ba inosbite mais système na bango ba tia déjà makamuana sikaso totali faso nani nani oyu Nino a démarré nani fali nanzembo na bango ya likolo fali pe ayebani kaza mutya ba nombre mutya ba tuebele ba yebani tro kaza na succès. Pourquoi nzembo wana ekei pe nana ndenge sengela ki ekende te ezo kende déjà 2 mois banzembo ezo faso inani oyo nani Nino bateka kae na ba Spotify poso ki kombo ya Nino ezaka kawana akoteka yango sika ba systeme ofalia landa ki po ansima ya, ya ya Nino yepe ateka ma yepe ayebana pourquoi zo kende ko ezo sala ba bloka ezo ko stopper fallait zala ki soki na ba top 80 ba soki na dessus top 10 zala ki na numero 80 mais le lozo ko mati na ba 180 combien zo komena a komena 190 ezako la ki sete disque wana ezako kita perte de vitesse na niveau ko sakanati soki na lobby bongo bofingi mena rea ba realite za wana bino bozolanda ba oyo bazo ya kofinga bazo ya kokosa nani bazo ya kokosa fali banani oyo ba mutya munene oyo alibumwana nani simbiliki nani mbuta bazo ya kokosa eloko ata soki ebeti bien te yako yako loba ebeti bien nzembo neti message simba kite bango namba entourage ya fali bayebiki nzembo wana esimba kite ezalaki nango koyaka kaka kolakisa presence mais bango balobaka kaka esimba ki quelle sonne quelle honte. Mais biso sika toyaka kolobela makambu ya boye, ma ba vérité toyaka nango penda polele polele. Yango naza kosenga na bino boza kokota bo s'abonner directement. Mutu neti pasteur Denis Lesi, ye baza bato ba benga ke pasteur za selo mutu na ndenge na ye. Mutu ya boye, penda aya ko créer division kati ya ba minani, kati ya ba artiste, ko créer division. Makamu yo saza koloba eza ba aventure ba comédie on dirait ayene ko sala nini obaloba kaka ko amuser la galère mais na ndenge logique aza ko créer division et toza kolobela yake makambo ya boeza bien te yaza wana pona ko unir batu te kona pona ko diviser musala ya Denis Lesi eza pona ko nini ko unir batu ko koti ko tia batu nyoso place moko ko yebisa batu soki nzela ya nzambe za ya bien ayosa bango ke nzela kuna nde bien kote esika bozali eza bien te mais ye azo ya sika na niveau ko créer division entre ba musiciens yango naza kolobela mabeli susu ya boepe ko mona bakofinga ngai na otu na izana ba osika bazolo bao fere era akiti soki na nini na Côte d'Ivoire. Est-ce que a salini ba sold out ba tike na ye ba billets est-ce que ça sold out ba façon ba salini ba tombola est-ce que ça sold out mais loko na koyebisa bino ba wayo foko za la pena batoyo boza na makani foko fungola ka pena ba horizon ere boza koloba ka makambu koton di sa sale eza signification oza la star te koton di sa sale eza synonyme ya kozala soki meilleur chanteur te koton di sa sale eza synonyme ya kozala na ba evre kitoko te eza bongo te promotion producteur ba makambwana nyoso ba publicité yango sala kata musu mutu atondisa okotondisa pe na bato oyo kaka na ndenge bato ba sombaka pe yo te eza na mutu oyo akoya tamusa za na bato oyo ba aza na 10 personnes ba vrai akoyemba kosala ne kosere ne kitoko koleka mutu oyo akotondisa avec ba faux fan. Faut qu'on comprenne makambu exacte que pour mutu atondisi nde balingiye non c'est pas comme ça mubat ngape na kokende boy na sali embouteillage nanga esali ke embouteillage pas batali penga i mais naza chanter et mais ko sala ka makelele mutu neti Nino azo tondisa ba zenite na eza ba sold out soki te zenite sold out mais est-ce que ya ko yemba ndenge moko na inosbi nemoko na eritier te mais système na bango système o aza nango machine o eza simare mutu eza kosala boy soki lelo fala za kotondisa atondisi
C'est pas parce qu'il y a za bien koleka so ndenge nini. C'est pas parce que soki za ndenge nini. Ba machine e o za simana ye. Il faut qu'on comprenne ezana mutu oyo azana ba producteur na mutu azana producteur et deux choses différentes wana. Et loko faut koyeba, il faut koyeba. Il faut koyeba ligamu moko. Faire gola azana producteur et azaye na enzoto na nzoto. Mais makambo za ko sala za ko bangi sabatu sans producteur mais za ko sala makambo ba inos bioyo sans producteur mais za ko sala makambo sikaboye bisanga botu na nganano soki za mutu soki azui lelo producteur ko sala ndenge nini mais sans producteur za ko sala ba evre ya qualité moko makasi qualité likolo biloko neti ba regarde moi ma meilleure chemise ba nzembo oyo soko tali qualité nango oyoki ba cha oyoki korale na kati mais c'est un truc de ouf babiloko wana sika ezana mutu oyo akoya akobeta ototu na kosala boya kosala boya kosala boya lelo sika tokomi tokimaki tokimaki nini débat ya ote fali ye mutu abeti faire gola kobeta concerté o faire akobeta concerté concerné za anile po propaganda mabeza laki. Mais le lot fallait faire le lot à quitter déjà Côte d'Ivoire à Zako Beta concert na e. Bo changer débat comme Koloba. Est-ce qu'il y a ton de sa salle? Est-ce que le problème est qu'il faut y a ton de sa salle? Toi, il faut abeta musique. Faut pas qu'on coche. Il faut qu'on fouille le débat à Mike Mike. Yango si le lot n'a eu qu'on découvre été. Tozo sala ka ba débat na ba ou ba tu ba yu musique te ba yu makambute. Mais tellement que kamere koma nango ya mutu nyoso. Okoyoka omonika mutu aleki na tele, eske fere akotondi sa sale. Eske kotondi sa sale ndeko beta miziki. Tozana vye na biso Jacques Goubal alobaki boe. Kotondi sa, eza sinonimi ya koyeba miziki te. Okotondi sa sale, meoyebi miziki te. Po ezana ba malanda ngombe, ezana ba okaka bazala kana bango wana, pona kosutenire, ozala bia, ozala mabe baza wana. Ezana ba mizi, ezana ba fani ya vre sika, vre. Ba mizi, ba vre mizisien, azana posa ya ngulupate, me azana posa ya evrende etikala. Na vina ye, evrende fo etikala. Yango sika mutu neti fere, mutu azako me mapena miziki, azako me marumba na biso, rumba trap, obo por, fere gola. Ere azako yembo, azako santirete, c'est un musicien, c'est un don, eza don aye, eza ete ya biloko ko lokota lokota. Comparé na fali mutu a na concert ya benaza ko tia nini auto-tune na nini na concert. Et puis batu bakomi ko lobeza système ya sika te auto-tune ezala depuis kala. Eza nde soki oyebi ko yemba te, yango eza ko aide yo, eza ko salisa yo. Eza ko salisa batu bayebi ko yemba te. Jamais bokota bokuta biloko wana na batuneti ba dibaba batuneti ba carlito bokuta biloko wana te na ba fere na ba héritier bokuta biloko wana te parce que bango c'est baza ba vrai chanteur ba de picho savane bokuta biloko wana te ce sont des chanteurs ya et toza kolobela makambo ya musique tolingi makambo ya divagation te awe za place ya chant okoti na nini na jet set. Chorale za kuna ya kosimba pena chorale ya kilo e pa fere gola chorale sika e pa fafali chorale batu penda kote koyemba baza isba yebite harmoni na podium ezala kate me kote fere gola soko boyoki bango pena baza koyemba zo sentir ke oyo université ya Sorbonne kaka emenia kwa mambo en tout cas ba divagation ebele ebele wana toti kaka tozana makambo ya mike mike wana isusu te. Peka Simbayabo, le coordinateur excellent. Le patriarche Yadada Gwabana, Barado Presse des Amunda, maître de votre maître. Le guide suprême, fils Kelele, le général. Nabosanite, vice-présidente Naomi Perle Noir. Wana Yaba Goloa. Avec deuxième vice-présidente Bibi Sheumu. Mwana State. Motema ya Cédric Makela. Bango tu bana state, bana grand monde. Na pesi mino tu ba mbote. Shiko mabele mame, na saliwe yope. Zwa ya ngoyo. En tout cas, toza elongo. Delphine Mberi, le foudre d'Allemagne na bosanite.
En tout cas, beau soutenir Sandy Beteke na beau sanité. Eliane Pocho, l'Irlande est la plus belle. Na beau sanité. Na pesibino tout ba salam en tout cas. Beau zalawana pona mutunabino. Mutunabino azako sima makambu bien Karel Lunja. Beau koto penana makambu oyo. Beau simba pena mouvement nabino bien. Bozaba vrai. Bino de bozaba vrai. Boza place ya bien. Orchestre na bino eza ba vrai chanteur, eza place ya ba talent, orchestre na bino eza ba place ya ba œuvre. En tout cas, bo kangama pena makasi na mutu na bino, maître na bino wana pena, bozala na ye pena bien parce que ayebi makambo za kosala, bo mema ye bolanda ye na vision na ye, bo mema ye en tout cas ti esika ko mema bino na rumba trap. Mira Mafuta Kiss d'Allemagne. Derrick Mona Djobourg. Cédric Ntemo na Cap Noir. Cap Town. Oh, on a le Cap Noir. Emmanuel Fabrice, en tout cas, na beau sanité. La Vezi Boshabu. On est ensemble. En tout cas, à la prochaine. Ciao.